Depuis ka Fally abimisi nzembo ya jaloux toomela lisusu mai te. Jaloux, jaloux. Hey, qui sont vos jaloux boni boye ko? Personne n'est jaloux de vous. Je suis désolé. Il faut arrêter de s'inventer de vie. Personne n'est jaloux de toi. Tu te vantes des vies. Personne t'écala. Oh jaloux, botika otonga ba otonga poza na nini? Les pires dans tout ça, la majorité ya bato batiaka nzembo ba jaloux. Bino moko nde bato ya kento ba jaloux na ba jalouse. Kolandelaka ba vie ya bato. Siko bato bazala jalouse na ou jaloux na yo par rapport à quoi? Toyebani na poto yaya. Toyebani na poto boni. Tout le monde parle sur tout le monde. Boni boye ko. Donc bino bokoka elengi kotonga baninga. Soki biso totongi bino, oh botika kotanga bakombo na nga ba jaloux. Tokotanga kombo no makasi yo. Bokomaka so botie tioko okomi pembe. Mwasi ya pembe bozwi wapi? Oh, mwasi ya tioko abonde tozwi wapi? Toyebanisi. Bobotama mwindu, okoma pembe mokolo. Na ba CPS otushaka. RSA na CEDIC nde bato ba jalouse na boni boye ko yaya, tu te vantes des vies. Personne est jalouse de toi. T'as rien. Des filles qui se respectent ou baza na une très bonne éducation, jamais omona na réseaux sociaux alakisa mabele na masoko, basala yango te. C'est toujours bino basa basse classe. Ah pe ba reconfiner biso la bozongi na ba vie na bino ba groupe WhatsApp bobetaka masolo ya sexe, boyoka même pas soni tout na mituni hein, des mecs aussi. Donc bino na ba groupe WhatsApp, à part kobeta masolo ya ba bêtise ya sexe, masolo mosusu boyebi te. Bondi boye nga nde navandi boye, nalamuki depuis ntongo, natonga te. Ah! Non, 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 impossible. Nayebi ke botonga nga mpe na kotonga bino. Ngai soki nalamuki na ntongo, nazwi telefone, nabengi Raisa Nzuzi, la reine de Corbeil, nakotonga Naomi Kapinga. Soki nabengi Naomi Kapinga, nakotonga Lovely. Soki nabengi Lovely, nakotonga no, nga bongo natongaka Sara, tout le monde kotonga. Soki olingi totongaka yo te, keva na Mars na Jupiter a na mokili. Ngai natongo te, nakotongo, nakotongo. Bato basala semblant, moi je ne parle pas sur le genre. T'es une mytho, toi, mytho. Tout le monde parle sur tout le monde, tout le monde, tout le monde. Gosai, Daddy Kusevi, Golden Boy, yeah, botonga na bino nga po nga pe na tonga ka bino nga nga. Bo ba camarade na tonga ka bino. Donc yo, so paye basket na Gucci komani, ekozwa bino temps. Soki muninga paye mutuka, vanité de vanité, ebemba vanité. Kimutema mabe ya mutu mwindu. Soki Nzambe apamboli yo, okumisi Nzambe. Soki ya muninga, oh vanité de vanité. Bato ya kentu. Soki omoni muninga bongi na vie, l'argent ne fait pas le bonheur. Ça ne fait pas le bonheur, mais ça contribue na vie ya mutu. La pauvreté non plus, ça la bonheur ya mutu te. Bato tout balobaka l'argent ne fait pas le bonheur. Vanité de vanité, ezaka bato ya pasi, bato ya kento, ba jaloux, bokobongaka te na vie. L'argent ne fait pas le bonheur. Yo kaka toye kaka Champs-Élysées pamba. Faut le rat descendre Arc de Triomphe, vraiment na na restaurant complexé. Ya biso siko vanité de fiata fiata. Oui, écoute, mobali na trompaki ye, pasomele mutuka, limbisi nga, jamais na koza bongo. Ndoki yo kutu. Ex no pamba, so meka tela, tu dors, bozongani.